Septième jour, il est mort. Ezalaki boni? Mais oui, Kabila, c'était criminel. Kabila fait des crimes contre l'humanité, crimes de guerre, il a violé des gens, il a tué beaucoup de gens. Non, olobi munduki ezalaki ndenge nini wana? Munduki eza revolver en or. Atie poison. Abomi, abeti moto na moto ndenge Kabila abetaka André Kimbuta, ndenge abetaki Zakari Baswe. Bombanza Mokia Coutinho Fernando, mwana Coutinho azosala message na Twitter. Il était violé, mais ma Jekoko Mulumba. Bato ya ndenge wana sikoyo ke tofandi, toye na yango na elenge ye nanga koya ancien chef d'état-major, il doit être arrêté. Chef ya maison militaire, faut bakanga ye. Ancien gouverneur ya Kisasa, faut bakanga ye. Ye moto akotia mobondo. Wana ozolobela Ngobila? Te, nazoyebisa yo te, nakoma motu te. Ere azoloba pembe, papa akozwa yango je te, kozwa yango mpe elenge ye te. Oyo eza makambo ya mboka. Nabi ancien gouverneur ya Kisasa, basani bakanga ye. Il doit être arrêté, jugé, condamné mpo akoti mobondo. Aye na bande koloba, bato bazozomona yango elenge ye. Kozwa makambo oblaki te, makambo ya mboka, papa. Peuple akosouffrir na modele oyo te. Mikolo 100 $ ekomi luxe. Mboka na mboka ezalaka na mibeko nango. La France aza na mibeko nango, même la Belgique, même la Suisse. Place wana kosimba te, eza makambo ya mboka. Mais comment fait-il Congo ekokoma poubelle? Rube wata rwandais aye, Bosco Tanga na ye. Baje nini wana? Tofandi, tolamuki oyo Nyarugabo. Soyoka kombo ya Nyarugabo ya congolais, baje nini wana? Tofandi boyo no Bisengimana, Tshisekedi Félix wana, baje nini wana? Président ya la République te? Tomona Kabila ye na Namibie, bapesi ye sali, babeti ye hymne national, bayambi ye avec honneur lokola chef de l'État. Ozomona te, tokokende bavanti akoma président, signé ka mokanda mpo sepe ezwa ye. Kabila azoya na oya kuna na kilote, aomela shikata. Ya solo? Non, je te dis franchement, Kabila est venu na oya. Wana bazosolola na mokonzi ya mboka? Bazalaki na 1 plus 4. Ah ouais. Bazalaki sino makambo ya nini? Ya FCC. Ya FCC cash, amdo ye na kilote. Donc bref, babandaki kodile. Te, ezali deal te, mais ezalaki bapesaki ye poids aya kosujustifie en tant que président, ancien président. Tous les frappeurs oyo babanda oyemba na Kisasa, bata Kabila. Ok, tokozwa mwa quelque nom? Te, bata bato baza bainnocent, bazoluka sombolo kwanga. Ah ouais. Depuis Tshilombo aza na pointe, Faci acomprendre système, bazolela makambo oyo ezosalama. Oyo babrakaki bato na Lemba, babrakaki bato na Bandalungwa, parce que bato ya Kabila bazali. Faci fa ayokaka. Faci ozwi soko moto ya Kabila, okoti chef d'état major, ata yo moko vraiment, moto ya maison militaire, moto ya Kabila otie maison militaire. Faci, ata yo moko. Vraiment. Ata yo moko, papa na ngai, moto alambelaka Kabila otie na kata oya. Moto akataka matiti na oya, moto atambusaka voiture ya Kabila otiki na oya, bagarde bazotemela Kabila otiki bango na oya. Ezalaka te. Ata président Macron akosala yango te. Ozomitia vie moko a danger. À part yo moko, bato même ya tribune na Congo, peuple congolais a danger. Natuni motuna. Parce que Kabila aza na bango na biso te. Kabila, c'est un sanguinaire. Ayebi ke ndenge aza wana, ye aza na ye moto moko adaye na ye, bakokanga ye afatika scène mpo asala bamercenaire ya Afghanistan, ya Sierra Leone, barwandais, baugandais. Asomba baforce mystique ya Congo, aza na liste ya bato fa boma mpo continue koboma. Kingakati eza nkete te, Kingakati eza na sous-sol. Combien de Rwandais baza na sous-sol? Ata. Président abengi, kanga ye, kanga ye, fonti na se. Otiki nanga abimi te, Kabila abimi, yango bani bafanti. Moto ana mbongo, ozo enquêter te. Kabila atia mbongo nde na pays oyo eza na radar te. Corée du Nord, Dubai. Lelo balesbiennes bakomi ebele na théâtre, Kabila. Bapédés bakomi ebele na Congo, Kabila. Enfoncer clou, mwana. Lelo nzala eza makasi na Congo, Kabila. Oasis ya Kabila azwaka mbongo te lelo pesa Jeannette. Baalimentation nyonso ozomona wana ya Kabila, baindien nyonso ozomona wana, basous-sol na baarmes ezali, bamercenaire batekaka wana. Mais mosala nini président Félix azosala pendant 7 ans? Asilisi nano mandat ya liboso de 2018 à 2023, lelo oyo toza na 2025. Donc pendant 7 ans, mosala nini azosala? Bato oyo bazosala mosala, Tisekedi apesaka bango mbongo te. Ndeti nga boye, nakokommunike, nazwaka mbongo te. Ngai nga combien fois babomanga? Nakoti prison combien de fois? Bato bazofile ngai tout le temps, azofandi, bato baofile, bato baolandela manduki, baboma nga. Nga balingi baboma ngai na RTNC, nawuti ville na ye en face ya Palais du Peuple, nasomba essence. Jeep moko eye na nsima na ngai ya noir, balingi batire ngai, nakomi 7. Okomi 7, ose multiplier. 7 personnes. Ah bon? Bayebi te batire nani, batire nani. Imaginez-vous dans le luxe le plus absolu, au cœur de Paris. Bienvenue chez Lucky Passport, votre service de transport en van limousine avec chauffeur, champagne et snacks de qualité. Détendez-vous dans notre van limousine somptueusement aménagée où chaque détail a été pensé pour votre confort. Des sièges en cuir spacieux, un ciel étoilé raffiné, un écran TV dans une atmosphère intime et élégante. Profitez d'une sélection de champagne fin, accompagnée de délicieux snacks gourmets pour un voyage inoubliable à travers la ville lumière. Que ce soit pour une soirée spéciale, une occasion professionnelle ou simplement pour vous faire plaisir lors d'une après-midi shopping, notre service VIP vous garantit une expérience exceptionnelle. Avec Lucky Passport, bénéficiez d'un chauffeur professionnel, discret et courtois pour vous conduire en toute sécurité et avec élégance. Réservez dès maintenant et laissez-vous transporter dans un monde de luxe et de raffinement. Lucky Passport offre également un service de covoiturage Paris, Bruxelles. Besoin d'un passeport congolais dans l'espace Schengen en toute légalité? Contactez Lucky Passport pour vos démarches administratives en un temps record. Lucky Passport, votre partenaire de prestige pour des moments inoubliables à Paris et vos démarches administratives. FB 100, le spécialiste de l'événementiel. Pour tous vos événements de qualité, par des professionnels avec DJ, équipement, projection de lumière, feu d'artifice, fumée lourde, rideau LED, gâteau d'anniversaire avec chariot magnifique, service traiteur à la demande, piste de danse, proposition d'écran géant, photo vidéo, des caméramens spécialistes, des professionnels. FB 100. Le number one du fret aérien, fret maritime, Global PM Express, pour l'expédition de. Papa nini? Papa nini? Ah, na bandu mpe lelo banda kuna ti. Oh. Eh, omoni ntango olekaki kuna na, omoni ntango okatisi. Eh. Omoni bamama moko bazobelela wana, bandeko baya bakangisa suki. Eh. Nde biso mpe bato ya baagence nde tokoma kobelela na Château Rouge. Nde namoni yo na carton, elingi eloba ozotinda na mboka ti. Otinda na mboka ko? Ah, yango so moye ezali opesanga comme ça, natindi lelo na mboka. Oza na agence? Agence ya eza nini? Me nga nazokende na agence mpo natika biloko na nga mpo na confiance agence. Papa, so natindi yango ekomi te, bloke nga. Na bloke na telefone. Eh. Me wana tobunga neti eloko nyonso olakisaki kokoma mpo tokutani na nzela. Natelemaka kaka. Yo telemaka kaka. Eh, natelemaka kaka awa. Ah, non. Heure nyonso oya omona nga. Ah, boye te, nga naza na motu natindaka Global Express epai ya Patrick Malwavengi, Baoba Assurance Liberi ko. Papa, naliesa bana na mosala oyo, papa. Na mosala moyibi sala nini? Papa. Paris 18e arrondissement. Malaveni ye Global Express awa assurance ya libela. Ko papa, awa eza nde nini awa? Awa ezali tozotinda bacolis ya avion oyo esalaka 2 jours. Toza mpe na fret maritime. Bafret ya oyo ya avion, yango tobengaka fret aérienne, esalaka 2 jours. Totindaka na trois pays ya Afrique centrale: Congo Braza, Congo Kinshasa na Luanda. Na Congo Kinshasa, toza na commune ya Njili, toza mpe na commune ya Kalamu. Toza na A45 avenue Bongolo na Matonge. Global Express totindaka bamituka. Na nzela ya mai oyo ezali ya bato na baconteneur livré directement na Kinshasa. Totindaka mpe bacarton, tokos'en charger na douane, makambo nyonso. Yo oke récupérer voiture na yo na Kinshasa ndenge barécupéraka carton. Ke na Angola, tozali na Palanka, toza na Mabor, toza na Ojaenda. Na Brazzaville, totindaka na Point Noir, na Brazzaville. Global Express akomi na Chine, na Turquie, na Afrique du Sud. Babureau na biso eza wana, oyo place bato bazwaka biloko ekomelaka. Omoni e? Nini? Ozongi maboko pamba ti. Kasi mpo natiki yango na Global Express. Ah, otindi. Natindi ko ndeko. Toloba boye, bazobenga nga, bazwi déjà vitesse oyo wapi? Oh papa, oza na bacontact nango te ya agence yango? Naza na bacontact nango. 25 rue Léon, Château Rouge. Chez Patrick Malwavengi, erataka te. PM Express, agence ya fret ya mboka na biso moko. Kisalu. Mesdames et messieurs, bienvenue sur votre chaîne 3 fois w.imageprod télévision. Comme vous le savez, nous sommes ici toujours dans le cadre de votre émission Tokosamaki. Tokosamaki, c'est une conception créée par votre humble serviteur. Il s'agit bien du président Rigen, président Rigen qui est le présentateur de cette émission. Alors, sur ces plateaux, nous avons l'honneur de recevoir celui qu'on appelle Mwana Teketa Mwana Valeur, autrement dit Pacho RFI, à qui nous disons bonjour Pacho RFI. Bonjour président Rigen, bonjour na bato baotala de partout. La profiter la pesa merci na Long Jam, Patience Mukendi et la PC bonjour. Bonjour na Fofoli Toké Serge et papa na biso Diagou. Na papa Carlos ya Walesa baotala biso pe merci lisusu na Micheline Bolombe Mputu mpe na Mayuyu motema ya Emebemba, bango bazolanda biso na partout na kati ya poto awa. Mike Obama, bango tu Pacho RFI apesi bango bambote ebele mpe na Give Nzongo, moto moko malamu Irive espagnol en direct de Farigo. Pacho RFI apesi yo bonjour. Merci beaucoup. Pacho RFI, comme d'habitude, dans l'émission na biso, nous toujours na droit ya kotanga quelques titres ya ba journaux d'actualité oyo permettra biso bongo tokende mbala moko na analyse ya masolo ya politique et puis ya culture ya mboka na biso. Sans plus tarder, tozwa titre ya liboso, eza bongo plusieurs morts à la suite d'une explosion au meeting du M23 à Bukavu. Aussi, crise sanitaire, crise sécuritaire en République démocratique du Congo. Martin Fayoulou conscientise la classe politico-socio-politique congolaise face notamment au danger de balkanisation et appelle Félix Tshisekedi à soutenir sans réserve le plan de paix proposé par la CENCO. République démocratique du Congo, un rapport dénonce les trains de vie des élites politiques. Une fois de plus, bienvenue dans votre émission Tokosamaki. Six plateau, Pacho RFI, Mwana Muteketa, Mwana Mouvaler, Mwana Muteketa. Première impression na yo na likambo oyo ya monene euti kokomela bana mboka na kati ya ville ya Bukavu. Ezali nini? Nini ekomeli bana mboka na mboka ya Bukavu? La première des choses, nazo koprésenter basincères condoléances parce que nalongoli na chapeau, parce que mokonzi ya mboka, président de la République Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi, ayeti kosala communiqué moko oyo eza publié par Eric Ngindu, chargé de communication, pour dire que a présenté bacondoléance na baévénement oyo toleka ya bato babengami bapatin, bato babengami bacriminel, bato bazobengama comme des voyous, des Nanga en complicité avec son mentor Kanambe, oyo bazosala badégâts na niveau ya République du Congo. Na qualité nini yo président ya CENI, oza moto oyo otiaka mpe oza moto ozalaki président ya électoral, ozalaki mpe petit ya ancien ya président ya CENI Abe Malumalu, baempoisonné Malumalu mpo Kabila abengisaki Malumalu, abeti ye munduki empoisonné, revolver ya or na motu mpe 4 jours Malumalu abandi kobela, septième jour il est mort. Et après, mais oui, Kabila, c'était criminel. Kabila a fait des crimes contre l'humanité, crimes de guerre, il a violé des gens, il a tué beaucoup de gens. Non, olobi munduki ezalaki ndenge nini wana? Munduki eza revolver en or. Atie poison. Abomi, abeti mutu na mutu ndenge Kabila abetaka André Kimbuta. Ndenge abetaki Zakari Babaswe. Ndenge mpe Kabila amenasaka. Bato banda koloba vérité. Lokola Roger Lumbala, lokola ndeko na biso Bombanza Mokia, Coutinho Fernando, mwana Coutinho azosala message na Twitter. Il était violé, mais moi j'ai Koko Mulumba. Bato ya ndenge wana sikoyo ke tofandi, toye nango na elenge ye nanga koya bakozwa mwa petit moko boye, soit disant baétudiant ya ISTA. Bango te, ISTA eza université ya bato ya mayele, ezali bato ya face ya saleté, balingi babebisa image ya ISTA. Mais toye tokotala bango mpe eza baétudiant ya ISTA te, mpo baétudiant ya ISTA bato ya mayele, bato ya intelligence. Mais bato oyo balingi na formule bamanipuler ndenge bayaki ke Olive Lembe aye, il n'est pas congolaise, akei asombi bato na Congo Central. Kabila ye bazalaka na trois familles: Joseph, ndeko na bango azalaka mwa kizengi oyo alandi Jeannette, azalaka mama leki ya Kabila, akomi mwasi na ye na butu. Tozwi Zoe Mwanzambala, bazalaka na matanga te, bazwaka matanga te, babelaka te, baye kokoloniser biso Bacongolais de père et de mère. Tofandi, tozobeta maboko, tolanda bato ya ndenge wana, bozokende na libulu. Les Congolais, il doit se prendre en charge, eloba Mzee Laurent Désiré Kabila, parce que Etienne Tshisekedi wa Mulumba, le docteur, il a bien dit: laissez-les partir, ils seront bloqués quelque part. C'est le moment. Je demande au chef de l'État, en tant que le magistrat suprême, on ne joue pas avec le pouvoir. Le pouvoir est sacré. Sacré. Merci. Pouvoir ezalaka eloko ya maseki te. Ancien chef d'état-major, il doit être arrêté. Chef ya maison militaire, faut bakanga ye. Ancien gouverneur ya Kisasa, faut bakanga ye. Ye moto akotia mobondo. Wana ozolobela Ngobila. Te, nazoyebisa yo te, nakoma motu te. Ere azoloba pembe, papa, kozwango je te, kozwango mpe elenge ye te. Oyo eza makambo ya mboka. Nabi ancien gouverneur ya Kisasa, basani bakanga ye. Il doit être arrêté, jugé, condamné, mpo akoti mobondo. Aye na bande koloba, bato bazozomona yango elenge ye. Kozobanga mo blaki te, makambo ya mboka, papa. Peuple akosouffrir na modèle oyo te. Mikolo 100 $ ekomi luxe, bacrime ezosalama na kosakana te na Kisasa. Oyebi yango te, bazoboma bato makasi. Bazoboma bato mpo na nini? Parce que ancien président, ancien gouverneur, chargé ya maison militaire, basalaki mosala malamu te. La ville était trop sale, insécurité, infiltration, ekomi kosala oyo babengi yango sabotage. Le président de la République, Tshilombo Tshisekedi, on joue pas avec le pouvoir. Il doit appliquer ordre état de nuire pour pays esala nini et avancer. Mais koyoka yo koloba boye, mwana mboka. Na mars awa nini, rentrée parlementaire. Président azosakana na pouvoir. Te, yoka. Parce que yo obandeli yoka, na mars awa ezali rentrée parlementaire. Tokozonga na parlement mpo tosala nini, tandis que le pays est en guerre? Il doit dissoudre le parlement. Il doit faire le gouvernement de 10 personnes, il doit nommer des militaires pour te frapper. Avant de dissoudre le parlement, basala audit na Assemblée nationale et Sénat. Basala audit dans l'Assemblée nationale. Bien sûr, bien sûr, bien sûr, parce que la plupart des gens, mbongo ebungi. Mais betela biso masolo, nini eza na kati ya Assemblée nationale? Des infiltrés au sein de l'Assemblée nationale. La plupart des sénateurs sont des Rwandais, même les députés sont des Rwandais. Kabila. Alors bazalaki voté par bapeuple congolais? Ezalaki nomination par Kabila pour baprotéger pouvoir na ye en tant que sénateur en vie. Mais wana eza sikoyo olingi koloba ete président de la République Félix Tshisekedi ye mpe azalaki nommé. Po soki déjà soki badéputé bazalaki nommé, soki basénateur bazalaki nommé, mais y compris président mpe azalaki nommé. Tshisekedi wa Mulumba Félix. Il était élu. Merci. Sauf que les députés nde bazalaki nommé. Badéputé ebele ezalaki ya pese elengi. Zala wana po protéger loi ya de père et de mère esalama te. Le chef de l'État mabeni asali, même na France, même na Canada, partout, mboka na mboka ezalaka na mibeko nango. La France aza na mibeko nango, même la Belgique, même na Suisse. Place wana kosimba te, eza makambo ya mboka. Mais comment fait-il Congo ekokoma poubelle? Rube wata rwandais aye, Bosco Tanga na ye. Baje nini wana? Tofandi, tolamuki oyo Nyarugabo. Soyoka kombo ya Nyarugabo ya congolais, baje nini wana? Tofandi boye no Bisengimana, ah. Tshisekedi Félix wana, baje nini wana? Il doit appliquer. Il doit appliquer. Bato ebele, journaliste na Congo, moya aloba eza te mpo bakoboma ye, parce que bato ya Kabila bazoluka bato bazodénoncer bacrime contre l'humanité, crime de guerre. Merci. Soki olobi vérité lakisa, bakangi yo. So bakangi yo te, baboma yo, baleve yo. Le président a dit la justice eza indépendant. Ce n'est pas le moment aloba badiscours wana. Tokozala indépendant te, il faut bacontrôler justice, bacontrôler renseignement. Parce que jusqu'à maintenant, baréseaux sociaux plus de 243 eza géré par Rwanda. Fréquence ya Congo plus de 243 eza géré par Rwanda. Ozomona te ke bato wana bazocontrôle biso na nyonso. À quoi bon président Félix Tshisekedi a continué na francophone, tobeleki na anglophone? Peuple fungola miso. Peuple fungola misu. Mwana mboka Pacho RFI, na motuna totunaki yo bongo par rapport ya explosion oyo esalami na ville ya Bukavu, mais okolanda na bainformation, déjà plus de 10 jours depuis que barebelle ya M23 bazwaki possession ya ville ya Bukavu, barebelle oyo baza soutenu par barwandais. Yo lelo oyo okoloba nini par rapport ya occupation wana ya barebelle ya ville ya Bukavu? Mpo moke moke bauti na Sud Kivu, lelo bakiti na Nord Kivu. Est-ce que eza danger te mpo na pouvoir en place, mpo moke moke ndenge bazokita bakoma Kinshasa? Est-ce que c'est normal que chef de l'État, président Félix, président de la République, tomona Kabila ye na Namibie, bapesi esali, babeti ye hymne national, bayambi avec honneur roi chef de l'État? Ozomona te tokokende bafanti akoma président signé ka mokanda mpo sepe ezwa ye. Kabila azoya na oyo ya kuna na kilote, amela shikata. Ya solo? Non, je te dis franchement, Kabila est venu na oya. Wana bazosolola na mokonzi ya mboka. Bazalaki na 1 plus 4. Ah oui. Bazalaki sino makambo ya nini? Ya FCC. Ya FCC cash, amdo ye na kilote. Donc bref, babandaki kodile. Te, ezali deal te, mais ezalaki bapesaki ye poids aya kosujustifie en tant que président, ancien président, parce que président Tshilombo azwi pouvoir, akuti na caisse ya l'État, na niveau ya présidence, mbongo ezalaki te. Il fallait tout na ye. Comment vous gérez un pays comme ça? Topesaka Rwanda mbongo boye, infiltration boye, brassage, makambo ebele ebele boye. Akoya wana asameli bangi, alango ameli na badrogue na ye, mpo aza mokonzi amogroso. Ah bon? Grand mogroso. Nde nini oyebi yango? Mais El Chapo, mais bato na ye to babimi déjà, oh, président 43 wana bato ye moko mogroso na bango nde Kabila te. Tous les frappeurs oyo babanda oyeba Kisasa, bata Kabila. Ok, tokokozwa mwa quelque nom? Te, bato baza bainnocent, bazoluka sombolo kwanga. Depuis Tshilombo aza na pointe, Fatshi acomprendre système, bazolela makambo oyo ezosalama. Oyo babrakaki bato na Lemba, babrakaki bato na Bandalungwa, parce que bato ya Kabila bazali. Fatshi faut ayokaka. Donc président de la République azoyoka te? Président faut ayokaka o papa. Gouverneur ya Tanganyika, moto ya Kabila, akosakana te. Kabila akota na Tanganyika. Camion pene ya Barwandais eye, ezwi baminerais, ekei nango. Président Félix, nayebi te. Donc ndenge ozolobaki, président de la République alobaki ke justice eza indépendante. Normalement, justice, il faut pas ezala, faudrait pas ezala indépendante. Alors soki ozosenga aappliquer, koappliquer oyo akoappliquer, aappliquer nini? Mwana ya James Kabarebe ayaka na Kinshasa kosala makambo ya pétrole, basalaka na nani? Merci. Tokolala, tolamuki, Fatshi akufi na baventure, ozokokende. Aza na insécurité. Président, il est dans l'insécurité. Soki ake na hors d'état de nuit te, ake na biberon, tokolamuka, tolali, tolamuki, tokuti tomolela wa Fatshi wani e, Fatshi mofwa e, Tshisekedi wa bulube e, Fatshi e. Ah, mais mokonzi ya mboka olelama nde na Chiluba. Mais yango oyo, papa président, il doit taper sur les mains, sur la table. Mais banani oyo baza bacommanditaire ya explosion oyo esalami lelo na ville ya Bukavu? Papa, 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 Fatshi Béton Tshisekedi. Ye nde commanditaire? Te, Félix. Il doit frapper. Natuni. D'abord, papa. Nga naza président de la République, nayebi ke bato oyo basali crime contre de guerre, lokola John Numbi abomi bato, atie bato na congélateur. Nanga, ancien président ya CENI, akobima mboka ndenge wana te. Il faut baauditer ye. Général Olenga, baauditer ye, aza na baferme, service ya sécurité osala contrôle. Fatshi, ozwi soko moto ya Kabila, okomi chef d'état major, ata yo moko vraiment, moto ya maison militaire, moto ya Kabila, otie maison militaire. Fatshi, ata yo moko. Ata yo moko, papa na ngai, moto alambelaka Kabila, otie na kati oya. Moto akataka matiti na oya, moto atambusaka voiture ya Kabila, otiki na oya. Bagarde bazotemela Kabila, otiki bango na oya. Ezalaka te. Ata président Macron akosala yango te. Ozomitia vie moko a danger. À part yo moko, bato même ya tribune na Congo, peuple congolais a danger. Natuni motuna. Parce que Kabila aza na bango na biso te. Kabila, c'est un sanguinaire. Ayebi ke ndenge aza wana, ye aza na ye moto moko adaye na ye, bakokanga ye afatika scène mpo asala bamercenaire ya Afghanistan, ya Sierra Leone, Barwandais, Baugandais, asomba baforce mystique ya Congo. Aza na liste ya bato fa boma mpo aza continuer koboma. Kingakati eza nkete te, Kingakati eza na sous-sol. Combien de Rwandais baza na sous-sol? Bato bayaka na bangombe, ravitaillement na bango, réunion stratégique ezalaka Kingakati. Avant koma Kingakati, avenue balaba nini, route mo ezalaka Kikimi, Ndjili, Brasserie, ezomata Mbakana, ezokende Kikimi, Sozeya, ya des Rwandais. Ata nga Pacho RFI, ministre intérieur, Kabila okita te, nakokanga ye. Ata président abengi, nakokanga ye, kanga ye fonte na se. Otiki nanga abimi ti Kabila abimi, yango bani bafanti. Moto aza na mbongo, bozoka nkete te. Kabila atia mbongo nde na bapays oyo eza na radar te. Corée du Nord, Dubai. Lelo balesbienne bakomi ebele na théâtre, Kabila. Bapédé bakomi ebele na Congo, Kabila. Afonce clou, mwana mboka. Lelo nzala eza makasi na Congo, Kabila. Oasis ya Kabila azwaka mbongo ti lelo, pesa Jeannette. Baalimentation nyonso ozomona wana ya Kabila, baindien nyonso ozomona wana, basous-sol na baarme ezali, bamercenaire batekaka wana. Mais mosala nini président Félix azosala pendant 7 ans? Asilisi nanu mandat ya liboso de 2018 à 2023, lelo oyo toza na 2025. Donc pendant 7 ans, mosala nini azosala? Bato oyo bazosala mosala, Tshisekedi apesaka bango mbongo te. Ndeti ngai boye nakokommunike, nazwaka mbongo te. Ngai nga combien fois baboma nga? Nakoti prison combien de fois? Bato bazofile ngai tout le temps, azofandi, bato baofile, bato baolandela manduki, baboma nga. Nga balingi baboma ngai na RTNC, nauti ville na ye en face ya palais du peuple, nasomba essence. Jeep moko eye na nsima na ngai ya noir, balingi batire ngai, nakomi 7. Okomi 7, ose multiplier. 7 personnes. Ah bon? Bayebi te batire nani, batire nani. Moko na bango aye kobenga, ayebisi nga oza na Nzambe. Tongo torataki yo nano d'abord na station ya Bandal, toboma yo. Tobandi olanda yo ti na ville, ose multiplier. Toyebi te totire. Tomoni moko akiti, azotambola, mosusu azosomba essence. Totire essence mpe totire oyo azosomba essence. Ah ouais. Wana yango nini? Kulumpimpi ngemewa ngemewa fe. Kulumpipi, mwana mboka Pacho. Zelo nayebisa bino, bocomprendre, tokokende na mboka ndenge wana te, na Bible na masapo, non. Le président de la République, nazoloba na vérité, azotala ngai. Merci. Président de la République boma fondation ya première dame, mama Denise. Ezala su te. Makambo ya fondation ezala te. Mpo na nini? Eza infiltré. Merci. Makambo ngo na découvrir, toprotéger ndeko na so Félix. Mosusu akoya o mama Denise nalingaka yo te, alingaka ye te. Aya ayeba koma cuisine interne efonctionne. Soki aratere na kote ya Chilombo, akotela kote nani? Ya Félix. Président, il faut asala repli systématique. Donc soki araté côté ya président Félix, akokota mbala moko côté ya mama Denise. Président, il faut asala repli systématique. Makambo oyoki, fondation mama Denise ezala te, bakata biloko wana jusqu'à nouvel ordre. Président de la République Fatshi Béton, en tant que commandant suprême, asala gouvernement ya 10 personnes, badissoudre parlement, Sénat, parlement, badissoudre parlement na nini, na Sénat. Asala gouvernement ya 10 personnes. Président abeta table, aloba ke en tant que chef de l'État, nalingi so namona gouvernement ebele te, naza na besoin peuple so asala nini? Alia. Merci. 37 ans élite eya 37 mois te. 37 ans élite, il y a combien de morts délimité jusqu'à arriver à Loya? 37 ans, bato combien bakufi? Papa biso bakufi, papa leki na baboma ya bout portant, bata mwasi baboma bango, bandeko nango baboma nga, na koti prison. Barisque nini, combien nga nazwi? Fatshi alongola makambo ya on va voir ikanga ditalala, on va voir les choses au contrôle. On n'a pas besoin de ça, on a besoin des actions. Merci, mwana moteketa. Nalingaki d'abord oyo afonce clou na likambo oyo ekwei lelo le 27 février na mboka ya Bukavu. Tomoni na bajournaux balobi na biso boye, bamembre oyo bazalaki na meeting wana ezalaki bamembre ya M23. Na mutu na yango ezalaki na Nanga na Bertrand Bisimwa. Alors explosion esalami, nani aza auteur ou commanditaire ya explosion wana? Eza Kabila. Mais est-ce que eza paradoxal te koloba na ebandeli ya émission oyo ke mutu aza na nsima ya Nanga eza Kabila, mais mutu lisusu azoluka koboma Nanga, Kabila lisusu? Parce que Nanga afole liwa, afole liwa. Papa Rugen, oza moto ava mayele makasi, oza très intelligent. Merci. Kabila, posa ya pouvoir esilaki te. Kabila, il croyait pas ke otika pouvoir. Ye moko mutu azotinda Nanga. Alala comprena te ndenge pouvoir ekima ye. Ye moko azotinda Nanga, ye moko azotinda Nanga, ye mpe azoluka. Kabila asukolaka mai te. Ah bon? Asukolaka mai na baparasa, apakola mpe parfum te. Bato bazalaka na Kabila bakoyebisa. Mpo na nini? Kabila aza na mwasi na rwandaise, mwasi ne Olive eza satiwate mpona kopesa elengi, mpo Kamerhe mutaka na cope wana bapakola biso image. Aza na mwasi ya nationalité ya rwandaise oyo ana bana na ye. Ah ouais. Olive kutu Kabila asimbaki te, wana eza bamascarade. Donc Kabila azotinda Nanga ndenge bino bozoloba? Même Kabila. Moni patron na bango nyonso wana eza Nanga, eza Kabila. Alors ye mpe kaka mutu atindi baboma ou basala explosion lelo na Oyo baprésident ya limitrophe oyo Afrique oyo moto afutaka bango par mois? Nayebi te. Joseph Kabila. Mpo na nini? Non, azoprotéger pouvoir na ye parce qu'il a beaucoup d'argent. Kabila aza balingots, aza na bacobalt, aza bauranium. Moto bateka uranium na États-Unis, bato atekela Chine uranium, ezalaka Kabila na Moïse Katumbi, Kimbuta, Francis Kalombo. Moni président Félix ndenge afandi wana. Donc lelo olingo oyebisa biso, yo lelo olingo oyebisa biso, mwana muteketa, c'est Kabila qui dirige le Congo? Tshisekedi aza président de République. C'est Kabila qui dirige. Moto oyo aza sikoyo na makambo etali économie eza Kabila. Yango wana bana mboka bazokufa nzala. Dollar soki emati, biloko soki ekomi cher, c'est Kabila. Tokoloba na monoko ni mpo Fatshi ayoka. Bato nyonso bakomunikaka mpo na Fatshi. Okomona mona dixième te, bachemise ya saleté, bazwaka salaire te, bazwaka mbongo te, bazwaka eloko te. Makambo biso kozwango je te. Motu nyonso azokommunike pena Fatshi oyo pena azwi mwa telefone na ye bien ou bien caméra na ye, afai na TikTok, abandi kokumisa mpo na président de père et de mère, bakobenga ye te. Alors c'est que soki yo bandi kofinga Fatshi, ah, mbangu baye koluka yo. Mais moto azokumisa Fatshi, kelo tuna te, ti mbebo ekokauka, ozwa eloko te. Mais explique nga nanu likambo oyo. Explique bato bazolanda biso vraiment. Lelo oyo président, ndenge ozoloba président Félix, tokoloba nini na monoko nini mpo ete Président faut alongwa na mvutuma, osala yango, faut alongwa na mvutuma, il doit taper sur la table. Donc lelo tokoloba problème ya Congo eza Félix? Non, c'est pas président Félix. Mais lokola azoyoka te, lokola azoyoka te, lokola azoyoka te, lokola azoyoka te, jusqu'à quand bana mboka akoyoka? Jusqu'à Kabila apesaki pouvoir nyonso te pa président Félix. Merci. Kabila, c'est sataniste. Avant mpe na Fatshi pouvoir, il y a Donc, basali bacérémonie. Donc ah, ok. Basali bacérémonie. Mais pas très longtemps olobi, ah, Félix bavotaki ye kovote. Non, papa, te, papa. Bapesaki ye pouvoir. Te, papa, asali compensation. Oui, yango esalaki président asala malaise. Papa, c'est pas facile. Ah ouais. C'est pas facile. Pourquoi Jacques Ilunga akufa? Afoncé. Pour nga, so président Félix, nangalaka engaka te. Moto ayebi secret ya Kabila ezalaka président grand travaux. Moïse Ekanga, parce que Moïse Kabila, quand il envoie ateka uranium 400 milliards de dollars, il va dire à Kabila: «Je vendis ça à 200 milliards.» 200 milliards, Moïse Ekanga azwi yango. Kabila kopesa ye lisusu 1 milliard. Quand Kabila, il envoie Francis Kalombo, Francis Kalombo, il va dire que non, tu as 1 milliard. L'homme le mieux coté, l'homme force tranquille de Kabila, c'est Moïse Ekanga, parce qu'avec le protocole Makonga. Makonga, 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 wana. C'est l'homme le plus mieux écouté à Kabila. C'est deux personnes, Makonga et Moïse Ekanga. Ok. Afonso. Ozomonaka te président Félix oza na poto, alobi décision moko bien, eka komi na kini, elembi, alobi makambo mosusu, parce qu'il faut basala cérémonie na Kabila Kamwanga. Bref. Nzela nyonso basala cérémonie na Kinshasa. Bachef coutumier faut bafungola motema. Est ce que oyebi ke makambo ezobundama na bitumba, Olive azoyamba bachef coutumier, apesa bango bambongo mpo batrahir, bakotisa barebele na Kinshasa, babotola Kinshasa? Sécurité, chef de l'État ezokosa président Félix na makambo ya likuta. Mais koyoka yo koloba makambo nyonso ozoloba, c'est comme si soki ondimi te ke président Félix ye nde aza problème. Mais tokoki koloba, mwana mboka, tokoki koloba ke toza na président échantillon. Non, on a le chef de l'État, mais il est trop lent. Ah ouais. Tala, bakokango sikoyo président Fatshi wana intervenir, ekozwa temps, mozosouffrir na prison. Plupart des combattants bakufa na nini, na peut-être na otala général Tshibango. Malgré général Tshibango abima, apesanga ata merci te. Nakamwaka. Ngai nando otala général Tshibangu azalaki na Ndolo, il m'a même pas dit merci. Ndeko na ye nga Pacho Refi, même Roger Lumbala, il m'avait même condamné. Soki ekobebeli okuna etali ngai te. Ngai ti non, c'est mon frère, c'est mon sang. Nakende otala ye général Tshibangu na kati ya Ndolo. Ngai Pacho Refi sans rival. Mabe eza ya bandeko na biso bacongolais. E yo oza na mpiaka, ndeko na ngai, e ozwi mosala obosani. C'est le même système aujourd'hui. Aujourd'hui, c'est Fatshi, il se retrouve le seul devant le peuple. Parce que pourquoi akotisaki nini? Outi Allemagne yaka, Belgique yaka. Oui. Mais si terrain bayebi système te. Mais tandis que Kabila avant longwa atikaki ba Rwandais kobanda Tshangu bakota mabala quartier 1, bamosusu baye na Zikita comme bacommerçant, bamosusu bakomi baporteur na kati ya beach, bamosusu bakoti corps ya cour ya langue. Il y a des sortes de Rwandais bana Kinshasa. Des sortes de Rwandais. Oui. Afoncé. Kota Ruberwa. Afoncé clou. Il y a des Rwandais oyo balobaka kina Rwanda, bayebi mpenza baza na difficulté ya Ya langue. lingala. Babimaka na butu, okuta wana surkufu. Il y a des Rwandais oyo balobaka lingala, bapesaka nkombo ya Tshibangu, Nzuzi, Kamwanya. Bakombo ya bana mboka. Baza rwandaise. Afonce mwana mboka. Bamosusu basalaka kitiel na ville. Naza ni rwandaise. Bapesaka Kabila information à la seconde, à la minute. Na magasin Kitambo ezali central, soki opasse hôtel Moma Lebo ezalaka wana. Il y a des Rwandaises qui vivent là-bas. Il vient de 2 heures du matin, 3 heures. Mais service ya renseignement na biso. Mais bato ya Kabila bazali même l'ANR, même CNS. Baosala nini? Président otinda bango makasa 2 jours, batiki na bango. Mais bato ozomonaka bafanda na balimete wana, basalaka misala, bato bamoto wana na bato bapesa information, bapesaka bango ata 100 franc te. Bato okanga barebele mabulu, makambo bakende mabulu wana. Ngasi naloba ngo déjà ebele. Est ce que baka oyebaka la fondation Mzee Kabila, tunnel moko eza wana jusqu'à arriver na ndako ya Tshisekedi na oya so opusana moke, ndako ya Jeannette Kabila ezali. Bato wana babimelaka président Félix na oya te. Pourquoi chef de Donc l'État? Bauta kobimela président Félix. Oui, na oya, oui. Donc non seulement zela nanu, mwana mboka, zela nanu, s'il vous plaît, mwana mboka. Non seulement peuple congolais aza na insécurité, non seulement insécurité eza na mboka, mais aussi président Etienne et Félix Antoine Tshisekedi ye moko mpe aza na insécurité. Insécurité. Fréquence ya Motorola chef de l'État Kabila ando oyoka yango. Ah bon? Pourquoi on a clôturé Loya? Parce qu'il y avait monsieur capitaine oyo azalaki na corps de garde ya liboso, alokotisa fréquence ya Kabila. Kabila azoyoka so babengi roja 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 roja, seguma seguma, urso fungule isho barrière ndani, direction Lyon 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 Lyon, direction magasin Kitambo. Kabila mama ayebiki Tshisekedi abimi Lyon, abimi na oya. Pour ours ezali premier ceinture chef de l'État. So babengi aigle vert, ça veut dire que Kabila ayoki aigle vert isha natoka sana. Po basala embuscade ezwa combien de temps? Ah ouais. Président Félix akolata montre mosusu eza ya satellite, mais eza déjà piraté. Kabila azomona saso, azomona ke akomi na rayon boye, aza na baotali na radar. Bongo bilango Kagame atiaki na Brazzaville, babanda kotala président Félix, abiki aza na payote tel, aza na payote tel, ayi tolia, asola na motu tel, ayambi motu tel. Kabila ava alongwaki oyo wana, atiaka bamicro na bapelusu, oyebi yango, na bacaméra, oyebi te. Mais qu'est-ce qui fait que président Félix a continué na camp Tshatshi eza wana. Nini ezosala ke Papa, omoni Kabila azala toujours libre ti lelo? Mais Kabila apanzaka mbongo, papa, apesaka mbongo a maboko pete. Président Félix nde maboko makasi. Te, Tshisekedi donne l'argent. Mais awa olobi bacommunicateur bazozwa mbongo te. Ils donnent l'argent, mais bato basimbi badiaspora bazopesa mbongo te. Na bato baza entouré, baza mitema mabe, bazosimbisa président Félix touche alamuka po président ase retrouve ye mosusu, ase retrouve ye moko lokola président oyo ezalaki na kati ya Côte d'Ivoire. Mais tolingi eloko ya ndenge wana esalama te, parce que peuple Congo baza na débat. Président derrière président, président afungola miso. Moto azocommuniquer mpo na chef d'état, bakipaki te. Oyo moto atutaka, ata yo okotute lelo ti ozokumisa Fatshi, bakopesa eloko te, bakobenga mpe yo te. On fait pas la politique sans les renseignements. Bokozwa bato ya sentiment te. Ça veut dire que CNS faut esala mosala, ANR faut esala mosala, DEMIA faut esala mosala comme c'est doit. On fait pas la politique sans des renseignements, faut mettre des moyens. Na veni tel moto akotaki ye wana aza nani? Mais na biso non, ozo compliqué mpo na président, baokipe yo te. Yo kati bagénéral ya police wana bakolinga Tshisekedi, bakolingi te, bakolinga Kabila, parce que Kabila alotika wana liberté, bayiba, basala bacrime. Ah ouais. Quoi veut dire oyo nayoki makambo mwana loba TV te, esanga mpasi na drone oyo batiaki na Kisasa. Kabila ayebi na drone na numéro makambo tout. C'est vrai. Ti omoni Kabila yango osala bavisite na ye wana na Namibie, bato bakokosa président, omoni ndenge eza wana, ye moto ya président kobanga eloko te. Non, on fonctionne pas comme ça. La politique, ce n'est pas de chercher des musiciens, bayembi bino, bayemba, babwaka bino la musique. Eh, te, oh Fatshi, Fatshi béton, te. C'est les renseignements d'abord. C'est les renseignements d'abord. Président, il doit taper sur la table. Soki le président akufi sikoyo, bien le président aza te, sort ya bato ya UDPS, ya peuple congolais, ya bato banda koloba, basuka nini? Mais mwana mboka, président ya makambo to ya chango na mutu. Tozala Il doit nettoyer, il doit appliquer hors d'état de nuit. Hors d'état de nuit. On fait pas la politique sans la puissance des renseignements. Bato bazolobela président, bato bazosouffrir. Nalali dernièrement awa, bacommunicateur mo basali video sikoyo, baye totindela nga awa sikoyo. Opacho RFI chargé communication chef d'état, bengi ya présidence, toye depuis ntongo, ayambi biso te. Sikoyo tozosalela ye bras de fer. Sikoyo Kabila yaka yoka ndenge wana, yango asomba ye fils mokoko. Ah ouais. Alors teka plainte. Pacho. Te na tuna question, attends, teka plainte, teka plainte. Eh papa. Pacho RFI. Omoni soki nazotikela vraiment temps ya antenne, parce que barévélation oyo eza vraiment forte. Mais au moins oboyi ke président Félix nde aza problème, oboyi ke président Félix aza échantillon, mais yebisa biso quand même, n'est-ce pas, tozomona moi qui apprenti, moi qui apprenti, ntango ozoloba on fait pas la politique, on ne fait pas la politique, on ne fait pas la politique sans les renseignements. Est-ce que Pardon, hein? Oui. Moi, je n'ai pas dit président, il est apprenti. Moi, je propose. Non, oboyi ke C'est à prendre ou à laisser, papa. Oui. C'est à prendre ou à laisser. Non, oboyi yango. Yango nalobi. Est-ce que ozomona te que moi qui apprenti eza wana, c'est comme Mais c'est pas apprenti, c'est l'envoûtement. Ah ouais. Et c'est envoûtement. À foncer alors. Vous avez suivi le dossier de pasteur Guili. Papa, Kabila au pouvoir. Bakanga moto. Kialala. Ala mini ko bengi baba na moto okangaki ale mofunga ele shemunta ngando bwa na ngando. Président faut à la minute, à la seconde. Merci. Nyonso oyo olobi, biso tozopesa yo raison. Mais au moins na batitre oyo totangaka na introduction ya émission na biso, okomona titre moko totangaki: République démocratique du Congo, un rapport dénonce les trains de vie des élites politiques. Lelo oyo mbongo ezobima te, mais baélite politique oyo bazotravaille na Félix Tshisekedi, oyo Félix anomaki, train de vie na bango eza likolo. Pour preuve, nayebi te soki oyokaki lisolo ya 440 millions oyo ba élite politique na biso badépensaki na mboka ya Suisse. Alors yebisa biso na makambo ozoyebisa biso, tokondimela yo ndenge nini aussi longtemps bato oyo baza na Félix Antoine Tshisekedi, bango bazosala badépense moko tozoyoka eza vraiment exorbitante? Bazobimisa mbongo ebele, bazolia mbongo ya mboka. Bon, likambo na koloba ezali, bato ebele baza na motema mabe, ebele baza baconseil chef de l'État, baza bapasseport. Oza quand même. Ebele baza na baconseil chef d'État, baza bapasseport belge, bafrançais. Ere epeli balenze, moto akozala sikoyo face à la population, c'est Félix. Félix. Ti Kabila asala bankoikoi wana, ti nanga il passe à la télévision pour parler avec des assires. Makambo ekomaki na ya Christian Malanga na Palais de la Nation. Lelo na Palais de la Nation, avant okota Palais de la Nation, avant okota, soki oluka mutu, bazwi baenregistre yo, bazwi koma mutu wana. Mutu wana fa atindelo code. Soki atindi code, bakoti na machine nde okoti. Wana eza théâtre. Afonse Clou, mwana mboka. Na aéroport ya Njili awa, bamanduki ezobima, bambongo bakangaki yango na aéroport, bakobenga botika biloko. Mais nakoyoka barévélation ya boye, n'est-ce pas, eza président Félix nde azotia peuple congolais en danger? Donne confiance na bato oyo. Mais eza na adage moko elobaka: la confiance n'exclut pas les contrôles, mwana mboka Pacho RFI. Président Félix Tshisekedi, bato batangi licence de droit, criminologie, baza ebele. Aéroport ya Njili, kobanda nanu na mokolo numéro 1, Njili dehors. Merci. Numéro 1, DGM dehors, ministre intérieur to dehors. Président asala gouvernement ya 10 personnes, atia. 10 personnes? Oui, parce que le pays est en guerre, mbongo eza te. Ndenge alakisa sikoyo, 100 $ ezomonana te, nzala te. Mais ndenge nini bato oyo bazotravaille na président bazosala badépense ya minene? Bato bazosala babraquage wana. Oui, mpo na nzala. Zela, eza bato ya Kabila. So boluki bango, bamosusu bazozonga wapi? Po ezalaki Kabila alosala ndeni, abimisi baprisonnier, bacriminel ya baprisonnier na prison, apesi bango mandoki, baki babomi yo. Yo oluka bango, omona bango bazongi wapi? Na prison. Makala. Bachange g, bakomi basali, babeti masasi epe bakambisi te, baomelama wapi? Wapi? Epe batiel na Pakajum. Ah ouais. Bamosusu bana bandako wapi? Na ndako ya na manini, na omoni na wayawaya, wenze moko ezalaka, abenga yango wenze ya oya wayawaya. Wana Kingabwa. Kingabwa. Merci. Bakomelama wana, bokoluka bango, bosala nini, bomona bango les mêmes bureau de oyo basala na baparquet na banini, bata Kabila. Papa, rebelle akota te ndeni. Barebelle bakokota te ndenge nini? Mesdames et messieurs, Succès Plateau, Pacho RFI, mwana muteketa, mwana muvaleur. Bozosentir comment azo enfoncer clou par rapport ya ba information nyonso oyo ezoleka na mboka, aussi na insécurité oyo peuple congolais azovivre. Mais lelo oyo, mwana muteketa, par rapport à basujet oyo, ndenge nayebisaki yo, totangaki Martin Fayulu azoconscientiser la classe politique congolaise, bazwa likanisi oyo Senko amemaki ya kovanda autour d'une table mpona koboya balkanisation ya mboka. Et puis azosenga na président Tshisekedi asoutenir plan oyo Senko na ECC baye nango. Commentaire? Nalingi nano, avant nakende pa ya papa Martin, nazonga na pa ya Frank Diongo. Frank Diongo, il n'est pas politicien. Frank Diongo aza catcheur. Frank Diongo aza politicien te. Afonce. Aza catcheur. So okei na Cité des Cinq Combattants, ilo Zapata, Frank Diongo azali catcheur. À ma grande, obiki Frank Diongo alosala ANR na époque ya Kabila. Oui, il travaille na ANR, azali directeur. India Omar, Frank Diongo, il travaille à l'ANR, le patron, c'est Kalev. Mais même bato babanda kosala babiloko wana, mais bazalaki mpe arrêté, basali baprison, basali baprison. Non, ezalaki bazwi bango, batindi bango na opposition. Omonaka mosusu tolobaka, Fati fo ayokaka, aza président, aza vie na biso. So oyo azwi problème, biso tokufi te. So azwi problème, peuple kono basouffrir. Atinda bango na opposition. Frank Diongo n'est pas un opposant. Il travaille à l'ANR avec India Omari. Banozwa salaire. Badiaspora ebele bakufa, ebele bakanga bango. Badiaspora, bato mo bakosoutenir ata Kabila na motema. Kabila bombi badiaspora ebele, il a enlevé beaucoup de gens. Merci. Ngai naza na liste ya bamusicien bandosala na ANR na mpoka Kabila, oyo bandoteka badiaspora. Bamusicien? Oui, naza na bacomédien. Mais lelo nakoloba ngo na deuxième partie. Oloba ngo na deuxième partie. Merci beaucoup, mwana mboka. Zongela likambo oyo ya 5, likanisi oyo Martin Fayulu. Moni Martin Fayulu aza na leçon opesa biso te. Soki alingaki mpena bakino ya solo Kinshasa ebonga, alingaki atia voix paki mbuta te po atrahir ndeko na biso ata bombole te. Na nature ama normal, Martin Fayulu n'est pas opposant, azwaka salaire. Donc yo, mutu oyo asacrifie ville ya Kinshasa mpo Kimbuta azwa pouvoir, otraite ye mutu mabe, mais mutu oyo asacrifie mboka mobimba, parce que oyokaka lisolo ya Martin Fayulu ya vérité des urnes. Makambo nalobi no, bato bazolanda so bakocomprendre comment veut la richesse commanda at na z donne le plus cher ya biso. Matata Ponyo, nani, Lunda Bololo aza vivant, alobi ke Matata Ponyo autaka Rwanda, aye comme étudiant rwandais na Unikin. Moto andenge otie premier ministre, faut être fou, faut être malade. Pays ya ndenge nini ape tofandi Bukanga Lonzo, dossier ezokende kaka boye. Fatshi ofandi, non, bakotuna Fatshi. Bakotuna Fatshi. Oui. Tokotuna Fatshi, biso peuple congolais. Président, il doit taper sur la table, il doit arrêter ces gens-là, il doit l'enquêter, ces gens-là, il doit l'enquêter. C'est quoi ça? Même papa Tshisekedi baza kufi, azolela parce que pasi oyo Fatshi amona ya bagaz. Cobra kufa, Cobra kufa, place atelemi azolela. Mais koyoka Martin Fayulu, yango eloko mpe alobi, Combien de personnes il faut bakufa mpo ete Congo ekóma na kimia? Merci, nalobeli déjà, oza mato ya koyokayoka. Oyo aza ya mato ya koyoka ayoka. Bana mboka, toza bongo na Pacho RFI, mwana moteketa, mwana mofalaire. Alongola lenteur. Alongola lenteur. Lenteur. Président face ya Motorola ayokaka. Président bina akoti na conseil de sécurité, ya sécurité interne, atali na ordre de mission, balema batindi na terrain, acontrôle monitoring ya Kin-Mazière, ANR, CNS, parce que na minute président ata contrôler sécurité na ye, aza na confiance ya motu moko te. Bakobeta tout moment so okebe évacuation oyo aza di badégraine toleli ozongo biberon, kozongo biberon ti Kabila asali visite déjà na Namibie boye, azolakisaki nazoya. Donc sortie ya Kabila eza vraiment sortie moko ezocommunique eloko moko ya monene. Bozongo biberon. Parce que na sortie na ye, tolandi André Alain Ntundu alobi: comment se fait-il moto azwi ntango molai azoloba te, mais ntango alobi, olie asala ata une minute de silence ou soit azwa mwa liloba moko na mémoire ya bana mboka oyo bakufi, ye mbala moko attaque. Alain Ntundu, batindelaka ye bakuluna, babundana na bango, babundana na ye na côté ya fort akuna pota tuni, botuna Alain Ntundu, ayebisa Nzambe ya composition eza bakabila wana. Mokuna so nga natelemaka te, mokuna nga abima te, nga akufa te na prison po makambo tuna ayebisaka mona yango. Merci beaucoup, mwana muteketa, mwana muvaler. Nayebi ete na deuxième tranche ou soit lobi ntango Lobi ntango tokosala bacomédien bamission wana. Lobi ntango tokosala sikoyo. Est-ce que ke président Rigel, eloko na oyebisa yo eza très capital. Merci. Oyo eza mboka na biso, tozofinga motu, tozobaka vérité mpo totonga mboka. On a besoin que le pays avance parce que le pays na biso eza trop reculé, souffrance eleki. Tony le plus cher ya biso, non, tozi président azali mwana mboka, apesa elengo, bato basepela, akende na ordre te, afrappe. Est ce que oyebaka ke na Mont Fleury Barwandais baza yo bien? Nayebi te. K15, K15 na Tiangwa. Oui. Siwa Mbanza, Barwandais baza. Kikimi, Njili brasserie, Barwandais baza. Omona Njili baso ozokende nzela mo ebima ntina Kasangulu. Kasangulu ezwi relais ntina Bax côté ya na Brazzaville, côté Bax Bakongo bamosusu babimeli kota Maluku. Mais koyoka oyo boye, elobi tokoka kolamuka, coup d'état esalemi na mboka oyo. Tozosouhaite. Il y a des gens qui travaillent, baza bakone mpiana, fo bapesa bango misala, apesa bango misala te. Bato baza bapatriote, banationaliste. Na Tanganyika, gouverneur ya Tanganyika, fo bakanga ye, aza na complicité avec le Rwanda. Général oyo babomaki na Goma. Mwambi, nalobango ta ba 100 fois. Général moko bayi tonome soki na Katanga, Rwandais te. Ata yo moko vraiment, tozonga so na pasi, non? Bagénéral monene bazala, otia général monene, Kabila banga monene monene, alimo akoti kuna, bimi kuna, bokotia général monene te. On n'a pas besoin que des général kiai te na front. Merci. Général akosala discours papa te, beta nde bunda. Tout la masse. Président soki bamirage, bamanduki ya danger, bamituka cher, basundoli yango, c'est la haute trahison qui donne l'ordre. Bato wana to bala cope ya mbongo neti général Kasereka, fo bakanga ye. Général Olenga, fo bakanga ye. Chef ya maison militaire, fo bakanga ye. Ancien chef d'état major, bakanga ye. Basamisa wana RTNC basisi tantata, l'affaire est terminée. Boka ya mbongo mai, l'affaire est terminée. L'affaire est terminée. So baboyi bongo, ale botindi bango na CPI. L'affaire est terminée. Merci beaucoup. Moi, Namboka Pacho RFI Naibi. Pays on avancé ndenge wana te, papa. Éclairer vraiment lanterne. Oh là là. Ya bandeko ebele oyo bazali kolanda biso et puis ba oyo nyonso bazali ko soutenir mouvement ya Fleuve Congo na ba oyo bazo soutenir mouvement M23 ba comprendre grandeur ou gravité ya espionnage oyo eza na kati ya mboka. Donc mwana mboka, merci na ba révélation osali biso lokola émission oyo. Hôtel Elton, faut basala contrôle. Ok. Mais jusqu'à quand soki bainformation oyo nyonso boza na? Est-ce que bayi kokanga bato pembeni na oya? Balinga basala nini? Omoni bandako batonga na mai, omoni place ya Kabila atongi, omoni outi magasin Kitambo? Oui. Chanik Metal atonga mall moko ezalaka wana. Yo otikali yango te na Kine? Non. Batongi mall moko wana kota mai. Na nsima nyonso wana bakangi Barwandais na manduki na bahotel nyonso, po kote oza wana, ozomona oya mbala moko mage batie drone na oya bango, basi badetectaki, bakangi na badrone na bamanduki na nsima demie, bakangi bato ebele. Il faut bacontrôler port ya Balamoto e ya Nzimbi, bazolinga bamimisa Mwanga Cucu. Mais soki tolali, tovandi na yo, Pacho. Mais non, mais non, mais non, président, il doit frapper. Tocomprendre make. Il doit mboka na frapper biso sérieusement. Mboka na biso eza na maboko na biso te, Bacongolais. Mboka na biso eza na maboko ya bapaya. Na tous les sortes. Infiltration, oui, mais tokoloba, koyoka yo boye, mboka na biso eza na maboko ya bapaya. Bacongolais bofonelika masanga te. Afonso. Eh, beto na beto, Faci beto na kindoki. Eh, ozalaka kindoki, kindoki. Eh. Olo tozobina Faci na beton na beton, totala liso likolo nini? Ya liso. Ekenda na nini? Na mbongo. Ke na cabine na avenue tel, moto tel aza na miso na salaire na ye, aza na telefone na ye, azopesa information ata nini, ata réel. En temps réel. Yo koko ndima pays normal, soki obengi polisi eya, baosengo carburant, mage bajeep bapesi. Mpo polisi aya na intervention, asengaka. Mais na poto, soki obengi polisi, baosani? Aye. Aosengo carburant. Non. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Pacho RFI, moi, Namou Teketa, moi, Namou Falaire. Mon mandat, vous avez un nouveau, fort et prospère. Prospère. Il faut frapper. Alors, émission oyo eza na ba série ebele, ba épisode ebele, toyebi tozo garantir bino na émission ya mibale, ya misatu, tokolobela bongo likambo ya ba musicien oyo bazalaki na kati ya siège ya ANR na ba comédien oyo babandaki kotravailler na pouvoir ya Kabila. Tosala transition moke la culture to ya koloba na politique eza nano. Comme tu veux. Non, soki okokaki kosala synthèse ou soit liloba moko na kati ya mosolo oyo tosololi na politique, comme ça tokende na culture. Comme tu veux, c'est à vous de me dire. Merci beaucoup. Mais silisa na biso nanu likambo oyo ya Martin Fayulu mpo na balkanisation. Asengi Félix Tshisekedi akabola makanisi ya basango ya CENCO na ECC comme ça. Ici na répondre oyo déjà, naza na badétail mingi te. Nga aza moto action. Donc président atika kotraîner, akende na action. Action. Merci beaucoup, mesdames et messieurs, sur ce plateau. Plateau président eloko moko. Merci. Président de la République abimisa Roger Lumbala. Abimisa Roger Lumbala. Baintervenir, Roger Lumbala abima ndenge abimisi moto wana oyo abimisi. Jean-Marc Kabund. Babimisa mpe Lumbala. Merci. Fatshi aza na 4 guerrier: 1 Roger Lumbala, 2 Kabund, 3 Pacho RFI. Et 4? Zakari Babaswe. Oh. Bato baa na secret d'état, bato nga bako néglige nga te. Merci beaucoup. Boza kolanda biso de partout dans le monde. Bana mboka, bozo yoka ba révélation oyo. Ndeko Pacho RFI, mwana muteketa, mwana mu valeur, asaleli biso. Nasengi mpe na président. Biso tozo yoka et puis ezo aider biso na ba information. Nayebi ete bisika bozali, boza vraiment étonné, mais au moins yango wana nde mosala na biso, c'est-à-dire kotuna mituna oyo ekobimisa bainformation oyo tozoyoka. Napesi yo maloba. Mwana mikolo eza koya, oyoka bakoattaquer ndako mama Marthe po balakisa président Félix biso bakoti. Okoyoka fortement, ezala 2 heures, heure nini? 2 heures du matin. Po bayita kokanga bato moko wana na banga baattaquer ndako mama Marthe, bazongi lisusu, ezala nini? Na 2 heures. Merci beaucoup, bana mboka, boyoki. Quand on donne l'information, la première chose, il faut ça nini? Il faut appliquer. À la minute, à la seconde. Boza kolanda biso bongo na Genève. Tozoyebisa bino lisolo eza moko le 8 mars oyo na Genève. Alors bovandi na Fribourg, na Neuchâtel, na Lucerne, na Lausanne, na Berne, na Bienne, bino nyonso tobengi bino le 8 mars oyo na Genève, parce que journée de la femme eza se moko na Genève oyo eza bongo organisé par madame Sisi Ferraz, Fifi Ferraz, oyo aza bongo mwana mboka azobundela masolo oyo bino boyebi. Donc masolo eza bongo na Genève mpo na le 8 mars oyo. Topesi yo mbote, Fatima Miguel, famille royale, tobosani yo te. Aussi la patronne ya agence ya aviation oyo toyebi bongo aza mpe na kati ya masolo tosololi bongo, Astrid Mambweni, topesi yo mbote, madame Astrid Mambweni. Aussi la baronne de Genève, mama Tete Liengo, hein, ya biso moko. Sans oublier la première dame de Lausanne, Merci Ko ya Gobe Gobelisha Mfumu ya Bilele, baparent ya Ridge Andy Luwawa, un enfant pas comme les autres. Pacho RFI, mwa culture moke. Ouais, je salue Yolande Mukobanda na kati ya Suisse. Gobelisha, napesi ye mbote ebele. Elongo na Soni Richi, motu nanga Londres, donc eya kalakala na Suisse, napesi bango mbote ebele. Zoro Mabiala, président na biso susu Marai Marai, napesi ye mbote mpe. Boza vraiment ebele, bafanatique nanga na Suisse, bozalaka ebele na Allemagne. Thierry Kassa 206, tobosani yo te, Thierry Kassa, esprit de vie. Pape Théo Mokendi la Patoche na kati ya Louvière na Bruxelles, Fofo Litoke, Serge Carlo Djemela, Laetitia Mboye, Micheline Bolombe Mputu. Na profite napesa merci lisusu na ya Didier Tumba na kati ya Bruxelles, Chiba Chibambe, bino tu mosala ezosalama oyo eza makambo ya mboka, vérité, vérité. Oyo aza na matoi ya koyoka, oyo aboyi koyoka, atali ngai te, bokoregretter na nsima. Merci. Wabako Muluma Magaji Mambo Galaxy, Patrick Mwanavengi, Global Express, agence ya solo. Merci, Pacho RFI. Oyaki awa na Poto na Héritier Watanabe. Tomonaki yo mpe oyaki na Dome de Paris na conférence de presse na descente oyo Héritier Watanabe asalaki. E ntango oyaki, mouvement ezalaki, mais lelo oyo Yebisaka. Nayaki te, mouvement ezalaki te. Mouvement ebakisamaki ntango yo oyaki. Te, loba vérité te, loba. Mouvement ebakisamaki ntango oyaki, mais eloko oyo biso tozokamwa, ndenge nini possession ya pouvoir bakomi kopesa yango bacommunicateur ou bajournaliste ou bachroniqueur oyo baza awa na France, ke yo moto oyaki na Héritier Watanabe? Nayebi te, nayebi te, nayebi te. Nga nakoma ya retard, nayebi te, moto oyebisa nga. Mais déjà yo moto oye na Héritier Watanabe, oyaki mission de service, okokoma retard ndenge nini? Non, ngai nafandaka mosika, apoto eza ndenge eza ndenge wana te. Ngai na yawa nazwi hôtel, nazodéplace. Ozwi hôtel, bazweli bino hôtel te? Ngai nazwi hôtel, ngai, moi je paye l'hôtel, papa. Ah, oza ozo. Papa, nafuti hôtel, papa. Nazali na nouveau hôtel, papa, je paye. Ah ouais. Bataxi ya faut payer. Ngai nafandaka mosika, kolongwa mosika ti koya ezokute nga ba 80 €. Ah ouais. Ntina yawa naye koaccompagner notre ambassadeur Héritier Watanabe la Pulga. Monsieur le chanteur. Aza na concert eza le 24 mai 2025 awa na Dôme de Paris. Il faut totia coup de po, tozala promotion, bato baya koyoka message. Mbongo ya kozwa wana, quelque mbongo apesa na bandeko na biso baza démunis na niveau ya Goma mpe Bukavu. Ozo comprendre? Ça veut dire faut tosala promotion. Ozo comprendre? Ça veut dire que bino bajournaliste boza na diaspora awa, bosala promotion si la musique. Lokola Héritier atie candidature ne awa, concert na kati ya Dôme de Paris, faut osala promotion, bomobiliser bato, il doit mettre les moyens po permettre bosala baémission na baterrain, botambola partout, mobilisation, baTikTok, na partout, tout ça. Ça dépend des moyens, parce que nous besoin parler, c'est l'énergie qui sort. Ça demande quoi? Des moyens. Des moyens. Voilà. Donc olingo oloba Héritier azobimisa bamoyen te? Non, il met les moyens, mais il doit augmenter les moyens, papa. Ah ouais. Parce que na comme na poto, na moni makambo eza pena eza na dimension mosusu. Ah ouais. Parce que moni, on avait frappé depuis l'histoire a commencé. Héritier abeta scène musicale. Bato ebele bakota na scène musicale, ezalaki événement ya 2 heures. Bamusike mosusu bayokaki yango te, bazali na nzala ya Héritier mpo na album Chemin de la gloire. Mais na kokamwa kaka, la même famille neti babengi ya bango ya musique ya Wenge. Kolanda Adjani, makambo alobi na télévision, c'est l'impolitesse. Adjani nde biloko nini wana? Adjani impoli? Mais il est envers impoli. Héritier? Mais il est impoli, il est vraiment impoli. Adjani impoli? Mais c'est impoli parce que comment fait-il que Héritier, na niveau na ye na Adjani, Héritier il a aza na dimension mosusu, na politique azali, na musique azali, na culture azali. Adjani n'a pas le droit de passer à la télévision pour dénigrer l'artiste Héritier. Il peut passer proposer parce que Héritier azalaki invité comme tout le monde. Ezali impact na valeur Héritier nde esalaki azwa mwa temps na ye. Ce n'est pas que lui peut passer à la télévision pour dénigrer Héritier. Qui est Adjani na Congo? Aza na bamusicien oyo ye normal oyo afutaka, azolwa nano moto ayino producteur na eleki ya Denis Lesi, bando loué na 100 $, bakatana te. Papa, album nini Adjani asala? Succès nini aza nango? Crédibilité nini aza nango? Ozomona teke bino bozopesa balese alia na poto na motu aza normal akoyamba Adjani na motu aza normal. Donc koyamba Adjani elingi elobaka kozala normal te? Oza normal te, parce que moto aza normal mpe pala akozwa ye te. Mais non, Pacho. Parce que comment ça déconne? Na respect ya Adjani, AJJ oyo oyebi asala basolo vocaux oyo eyokana, yo moko mpe oyebi nzembo ya Simeon, oyebi baempreinte ya AJJ. Na respect ya AJJ tant que parent, hein? Ofo ozala mpe na langage moko na nzembo nini? Nzembo mabe ndenge wana, bafokola mabe ndenge wana, c'est n'importe quoi. Et il a fait des chansons comme Michael Simba, il a fait des chansons comme de la République, il a chanté du Boni Kalonji, il a chanté Bernadette Massengo, des belles chansons. Il n'a pas de niveau d'héritier. Même à parler français comme ça, quand je le vois, moi je ne peux pas les saluer, moi. Tout ça, pour ça, ye aza nani? Ye ejani nde biloko nini wana? Balimo ndango baza kozwa moko mpe Héritier. Adjani wana dernièrement ayaki na répétition ya Héritier te, ye si abimisa mbongo napesa Héritier. C'est n'importe quoi, ça, c'est n'importe quoi. Mais koyoka ye mpe abakisaki, abi normalement soki ezalaki kobenga ye na poto mpona vocal moko, il fallait batika ye na Kinshasa, parce que na mois de mars alingaka ya na ye. Te, moto mpe alobi na ye, moto mpe abengaki ye, biso aso babengaki makambo na bango kasi otali ngai te. Aza mpe libre, afuta ticket, azonga na ye Kisasa, il est libre. Akotaka na avion, azonga na ye Kisasa, il est libre, il est libre. Moto mpe akangi ye aza te, Michel Sente. Merci beaucoup, mwana mboka Pacho RFI, mwana muteketa, mwana muvaler. Mais beta nanu sete na likambo oyo tomoni ndeko na ngai David Mombele, que je salue, hein? Héritier Watanabe, mais c'est le chanteur ABC, azozela playlist. Bon, David Mombele, ngamu nazwa ye. David Mombele, moto atindela ngai eza Gautier Mascotte, azalaki na Maroc. Nafanaka bamoni Gautier Mascotte, abenga Pacho, yamba ndeko na yo David Mombele. Ngamu nde nani aza ndeko na poto? Non, ye aza na ye na problème te, mais sauf que playlist Héritier Watanabe, monsieur le chanteur, alobi. Te, wana nga nayebi yango te. Oui. Non, eza mwa basens ya considération. Nga makambo wana nayebi yango te. Nga Pacho RFI, moto akodirige nga aza te. Na poto nga na banda mosala, bino nyonso, nga naza leader, nga naza leader. Moi je parle makambo ya mboka. Nga nakozwa makambo ya misie boye na matière ekomi na niveau mosusu, yo kozwa nga na mamombele te. Non, moto na moto mpe il faut koapprécier moto na époque na ye. Eloko te lelo tino beti monsieur. Il faut koapprécier moto na époque na ye. Ngam nalakisi mombele, batunaka question boye. Ndenge yo mpe balakisaki yo epa Zakari. Zakari basanga question te epa Zakari. Nga nayaki na projet, nga azalaki président ya fan club, chargé ya communication, mobilisateur. Mais soki eza temps na ye. Te, eza temps na ye te, papa. Ata na poto, match kwata, moto aza leader na poto aza te. Merci. David Mombele aza nga bato nga na yambi. Émission na liboso asala na visa, papa ngam na sala émission, sala na question te, tobandela ngo 10 fois. Papa ma papa moso olingaka ezonga na ndako, ezo changer bilamba, changer sur bilamba. Papa Wemba, émission mibale asala na Lacoste. Ngai Pacho, papa, nazali mabe nayamba bato. Karine Mokonso aleki na TV, moto biso nga na nzondo nga. Jael Liso nga, nene ya mpo bayeba ye mokili nga. Pacho RFI ayaki na komba Patrik Tshisekedi, nasalele sport mpo bato batalaka, batalama te. Saratola nga nazwaki na maboke ya nani oyo jo auta Brazzaville, moto ya comédie oyo nani, Anse Luzolo na Kitambo, abi yananga fula ngai. Bato wana nyonso basi bayaki mikili ya poto, mais ye ozwaki mwa te. Nga aza mela kampe, nga na prêtre, nga na bapale, nga na makambo esengai likambo ya temps na likambo mpe ya Ah, lelo ozongi na raison ya temps. Te, non, Héritier Watanabe aza motu ngai nakobosani na vie na nga te. Merci. Aza mpe béni parce que mosala tuna osala etekamaki, okoyela motu mais na impact te. Nga nayaki, c'est une scène musicale plein na Dôme de Paris, moi yanga na koti te le peuple. Héritier ndenge aza wana, il faut arespecter, akotika ta moko te kaka tola Kini mbala moko. Faut awa, faut abisa billetterie avant Dôme de Paris, après Dôme de Paris faut tobeta Marseille, Londres, Canada, États-Unis mbala moko. Je Héritier Mbulu baozela bayedile kai mina jeke na ndenge Apocalypse bela millionnaire, jeke na ndenge wana. Ngai nafandi awa, oyaka te kino Pacho RFI, faut oluka motu wana. Non, Héritier ndenge aza wana, ye mo ayebi ndenge aza wana, akopesa moko te ezwa moko yolanda motu wana ebandeli, mpo ngai naza moto ya nzala te, nayebi koluka mbongo. Ngai naza na poto, moto afuta tele ngai moko te, batasike mnama te, ngai moko te. Papa Héritier abima Pacho, toke go ndula Wera na ye, asali promotion Wera, asali plein, asali plein te. Natuna biso. Asali plein. Nabai Wera asala match, asali match, asali match, asali match te. Nalobaki oyo na Kine na émission Fenek, Wera asala marche, asala marche te, asali marche te. Quand moi je parle, moi je vois les choses. Nga pepe natalaka makambo ya dans l'avenir. Nakoyaka totunelaka moto boye alobaki o Pacho RFI te, mbiaka leader. Nga faut ya yo obeti, otuni baquestion malamu, bato bazolanda. Nazolanda makambo mboka, nazodonese makambo sérieux oyo na makambo ba David Mombele mpo moto atie mandefu. C'est quoi cette histoire? Restaurant Katangese na Leeds, na Angleterre, côté ya Fredi Kalombo, motema ya lete lobota esetala bino yango wana. Nga naza roi. Merci beaucoup, mwana mboka, mwana muteketa Pacho RFI. Bozolanda biso bongo na Angleterre, plus précisément na Leeds. Tomoni bongo Joël la beauté numérique, autrement dit la motivatrice. Topesi yo bambote na yo. Et Joël Kanda Luxe, le luxe a un nom, depuis Londres, bambote na yo. Mwana mboka Pacho RFI, poto sukisa bongo Ferre Gola atiaki mpe date na ye na ING Arena bongo le 7 juin na mboka ya Belgique. Moi, je félicite l'artiste Ferre Gola, je dis nuance, les pâtres. Frappe encore. Moi, je suis parmi les cofondateurs, il y a Orchestre, il y a J7. Tout le Michel Sente. Merci. Mais ici, la Michel Bosso de Gaulle. Gigola akotaki musicien na ngai, chef na biso paka. E tobandi kuna ba big play, toye kolongwa wana, tokei ndaka Ferre kuna, bandaka Ferre ezali kaka toyebata mawa, toza na nzala mabi omala nzobo osi, toluka ba instrument, makambo kosongo jete. Tobeti grenade, makambo tu luyalo bachirichara, Mambo de Panama. Oyebi Mambo de Panama? Bato oyebi ekiti Mambo de Panama azali pa na biso lelo. Mambo de Panama azali bazokola na Ferre, bacharli Malenga. Ete biso tomata bacargo, tokende basoyi banini, bapoint noir na Diane Limbo, bato bazala te, balali na hotel moko ezala manzanza maka osinga mbela nini na orchestre. Nazwaka ye kuna na tarmac, nayebi so ebenga Ferre, yakuti epa Redi Amisi wana. Si wana Poldo Lofaka azalaki échangeur, camarade ya Pentagone, ngam na ye na Poldo Lofaka na orchestre. Akomaki communicateur. Nga na Pacho RFI. Bongo koma mosika ya orchestre oyo? Te, nasika mosika te. Nga nasala makambo ebele, mamboka na makambo ebele. Merci. Nasala, omoni nga naza trop chargé, nazala poto. Nauti wapi? Nauti dernièrement na nini, na Lyon, nazali na Normandie, nauti Allemagne, nazali na Lisbonne, na Kashikashi bi Kashikashi. Non. Na Lisbonne, Kashikashi, oyebi akota mai Kashikashi. Nauti kuna na Lisbonne, naye tozonga awa. Makambo na osala eza trop secret, eza makambo moko, naza diplomate, nasala makambo na otamba na conduite, naza trop basé te, makambo maketu, naza makambo ebele, naza na poto, me naosala mosala, papa. Naye kokanga maboko te, bana na kili fo badame te, papa, fo natambola. Mais lolenge boni politique ememaki yo awa te, mais culture nde? Te, politique wana baza baingrat. Ngambo nabeka na moke parce mwasi nanga azoya na poto, bana bazoya. Mais vu que ozo lobela lisusu, ozolobela mingi politique, ozolobela culture te, yo mpe ozokóma mwa moke ingrat vis-à-vis ya bato ya culture. Président Rigani, oza moto mayele, otuni question un peu so na mina kota détail, toketi lobi. Mais les musiciens, ce sont des ingrats. Il y a la plupart des musiciens qui sont vraiment sérieux. Il faut tiala mutu na yo, musicien soki amemi na poto, aopesa olare te. Merci. Yo moko okende osala nini, tata, mama. Ye lesese alongoli yo kaka. Kinshasa. Afrique, ayeno awa, obela obela te, etali ye te. Nga nde naza awa, nga mo tata nini, nga mo mama, naza awa. Lesese nagarde kaka logo oyo ememaki nga awa, eya bongo te, jekendaka ndenge wana. Nga nalobaka vérité, nabombaka te. Donc lelo boza soutenu te financièrement na Napesi ka parabola, koboya yango teli ngai te. Na voyage na Kofi, Kofi akendaka na makambo na mwa ordre. Kofi moto ya mibale ezalaka Héritier. Na voyage toyaki liboso, aloge biso 3 jours, mwana mwana benda na ngai, nakendaki na palais. Bon, naza mobali, nakozwa ye en charge te chaque jour ke Héritier nalia, nalingi namela. Non, Héritier ayebisi bametu na ye, mais oh, depuis toyaki, mais Pacho ifa asenga nga te, mais tala ye na cette valise, nazokotakota. Allo Michel, c'était ndenge ni te, longwa kuna, kotakota comme de la ville, longwa wana toke na maison fraude, longwa wana toke Normandie, cheke na ndenge wana. So ofandi na ndenge système ofumu mfumu, allo allo, sikedi kina fuma bilele ndenge nakota kini te, kaka palais give ntongo na nazonga kini, yaka ofandi boye, allo RFI, ouais, Yves espagnol, ouais, toi tu RFI, yaka na palais, moi 500, moi 1000. Tomonaki mpe basoutien ya batabu, Sabuta Mfumu, Ebuta Mfumu, hein, Sabuta Mfumu depuis quelque part. Ofanda boye, omoni babengi nga, na bengi allo Berande de Presse Zamunda, parce que RFI aza moto ya kala. Ofandi boye, agwaya Samanton, ofanda boye, mumi abengi Linda Missouri Love, tasi Noela, RFI zoma de la part. Nazosambela Nzambe epambola bato bapamboli ngai, Nzambe apambola bango te. Akopambola bango. Ndeti ngai na mokoso na bino, ntongo nasenga Nzambe pambola Héritier, alongoli ngai na souffrance, aye na ngai awa. Ngai nasala na baweka, namona poto te, papa. Moto aye na ngai nani? Héritier. Aye, naosambela mpo na ye, Nzambe apambola te. Apambola. Merci Pacho RFI, mwana moteketa, mwana movaler. Tolingaki quand même osala synthèse na élément oyo toyuti kosala, comme ça toyeba mpe kotika oyo ndenge olobi, tokocontinue série na biso à la prochaine. Merci beaucoup. Nalingaki osala mwa synthèse, bongo tosilisa émission. Na synthèse eza kaka ke non, mboka eza ya biso. Merci. Toza na besoin auto prise en charge. Merci. To se retrouver, parce que mboka na poto awa eza pasi. Bakofuta 5000, so babandi kokata bamai, makambo ebele ebele, okose retrouver kaka na 2000. Mboka na biso eza kaka Congo. Eke ozozwa awa, faut totongana na Congo. Ozo comprendre? Nasepeli na Shikito, papa Paradis. Shikito kaka yaki BCBG. Bato yebaka Shikito te. Shikito akuta Quartier Latin, mais Shikito akaki camarade ya Fally. Négligé Shikito, bato akipe ye te. Mais na kamwa mpenaki amona JB abeta lisolo ya Shikito, Héritier abeta lisolo ya Shikito. Mpo na nini? Nasali business, nasali compagnie. Pourquoi papa Patsho nga mpe nafai na poto, nasali compagnie ya monene, bato mpe banotanga mpe kombo nanga na ndenge bien. Merci beaucoup, mwana mboka Pacho. Ya bongo te, papa. Topesi mbote vraiment na centralisation de Paris, centralisation de Paris oyo ya biso moko. Tobosani te, hein? Depuis quelque part, Prince Diki, bourgeois crédible, c'est-à-dire garçon aérien. Tomoni pe Yannick Stopira. Yannick Stopira. La Massa. Junior Mutombo Wakwetu, oyo ya biso moko. Jamais d'échec, les Gaulois depuis Moscou. Topesi yo vraiment bambote ebele, mesdames et messieurs, c'était bien la Pacho RFI. Mwana Muteketa, mwana mon Valère, restez branchés sur votre chaîne. Tobosanaki oyo ya biso, hein? Ya biso tobosanaki lisusu Patience Mukendi de longue jambe. Patience Mukendi, balobi force tranquille, force tranquille, bambote na yo. Restez branchés sur votre chaîne et bonne suite des programmes. Au revoir. FB Son, le spécialiste de l'événementiel. Pour tous vos événements de qualité par des professionnels avec DJ, équipement, projection de lumière, feux d'artifice, fumée lourde, rideau LED, gâteau d'anniversaire avec chariot magnifique, service traiteur à la demande, piste de danse, proposition d'écran géant, photos vidéo, des caméramens spécialistes, des professionnels. FB Son.